congoyalobby.net site na biso ya sika oyo ezopesa biso ba information a live ya tango nyonso ya sika ya minute ya seconde ya Congo et ya mokili mobimba ba émission ya ba combattant ba émission ya société ba émission oyo etali vraiment démocratie na mboka to na bengi bino nyonso bolanda www.congoyalobby.net. Merci mingi bandeko nanga oyo bozo talanga na monde entier oyo toujours JBS Maneke a media lelo bomoninga lisusu na kati sikoyo e oyo isa esika moko bato bayaka kopema bato bayaka ofanda ka kopemisa ba cerveau na bango donc tozaki invité rapide to kati si ba frontière pour to koma na place oyo donc to uti Canada tozali awa na kati ya ya États-Unis na Fargo to ya wapona ko ya ko sala reportage oyo yande kuna biso moko moi biso to tanga kombone izate mais to ya ko sala reportage na ye ya mariage na ye alobite te JBS lokola yo zakana moto ebele esengelo le kakaka pona ko ya ko sala reportage na nga mariage ne ngwana to katisa ki bibale biso to katisa ki bibale to katisi ba frontière pona ko ya ko sala reportage oyo ya mama ya dame oyo a bengi si biso alors awa to komaki deja to installer deja ba to bongisi ko régler deja ba parrain na biso makambo yo Cécile. Donc ce que tu as déjà un reportage. Alors na zotali sabino nanu image oyo tokenda ki na nord ya Canada tokenda ki ko sala ba découverte to sali ba découverte ya babiloko ebele kuna oyo mingi na Congo bazana ngote tandis que loko wana ezali loko moko eza penda budget ya mboka mais ezali loko ya moto. Thank you.
donc botala nano video wana après sur bino bosilisi wane zakinde video bino bozotala wane zande video ya Canada oyo biso tokena ko sala découverte ndenge nini usine oyo babengisa ki biso pe tokena ki kuna tokena ipe musala kuna puisque ngana za technicien biso to zaka na simabilité mais biso pe to zaka pe ba technicien oyo biso pe to sala kape musala ya maboko. Alors malgré que biso pe to za bata media nde bozomona ba image wana oyo ya usine oyo basala kama baya oyo mabaya yo selunga ka ba Congo ba Afrique e yakawa tala usine wana munene wana soki lingoza na Congo na banzi ke ba député balinga obana ko koya ko sala ouverture nango mais awa makambo ya ouverture ezala rate makambo boyboyza te ba yeka ka ba installer ka bilo kuna bango esili nde yangwana nde bino bozomona na bomona kaka reportage ya JBS manéka du média. Alors awa sikoyo tope selana no mwa ba salam mingi na sima na zalaki na yemoko wabu na sima toujours azo salama babilili wana. Alors nde yangwana na chili bino loko wana mbala moko awa sikoyo toza na kati hotel awa place ngana zo na zo cha mutu nanga na ekipo na reportage ya mariage wana mariage moyenga na tali sabino bilili ezate. Mais awa nde place biso to ya ko sala reportage to bongisi mwa ba matériel yo so ndenge zo lekana. Alors sans ko bosana mwa ba salam ezala ka bien na pesi mbote mingi na wabu ye moto za na sima na pesi mbote pa ya Monique Ndaiwel mama na Raisa et précieux na pesi mbote na Magi Maréchal na Afrique du Sud na pesi mbote epa ya Gibertol coin de Dieu sans kobosana ko pesa mbote epa ya Nasi na Suède Nasi vraiment ba salam na yo na pesi mbote pe na oya abate la rabiso bilili abate la rabiso ba ordinateur abate la rabiso ba web na biso oya Congo a lobby GT Mass Industry toza penza ko lemba to uchu ko maka sikoyo tozo bana déjà reportage donc tozo bana à partir à 9h ou à 10h to kosilisa na ba 2h du matin 3h du matin de to ko zonga na place to pe malisusu. Alors oyo azaka mo pandisa ona bino JBS manéka du média to landana no reportage mususu ndenge biso to kota ki na mboko na Canada wa nazali na kati ya États-Unis na Fargo. Donc na kati si déjà frontière naza déjà na Fargo awa naza déjà na Fargo naza déjà na hotel. Tozo bana déjà reportage merci mingi. Tolik. Tumoba sita mikei ya pamba uye mapata punya. Uyo izanga tina. Izanya salita. Izanya salita. Baboya. Baswa zero. Temene sabat como ya lobi changas basita ya pamba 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 tu sopa kula bango basita ya chana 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 tu sopa kula bango sutu ya pamba voisin basako zwa fimbo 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 nina love na London. Mon vieux Jésus, c'est à Calan, à Canada, Serge Gou.